Mokili na biso. Manaka ya baindo, calendrier africain. Manaka ya baindo, toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Toyeba yango, totosa yango, tosalela yango, yango ya biso. Ebele bayebi te, uta mokili ekelama, esalima mibu ebele. Mbote mingi na bino bandeko balandi ya Vuvamu Television, chaîne ya yambo ya baindo, chaîne oyo ekelama na ntina ya koluka kolamusa makanisi ya baindo mpe koluka kofaire découvrir bino ebele ya maye oyo bino bozangi bongo koyeba. Matondo mingi lisusu na bino tata mama elenge, bino baye bopesi biso ntango mpe ngonga ya kozala na biso lisusu na emission na biso mokolo mwa lelo. Ntango nyonso tolobaka ete emission na biso mokolo mwa lelo ekoya kokati ya mabota na bino na ntina ya kotangisa bino to mpe na ntina ya kolimbolelaka bino manaka na biso baindo lolenge yango etambolaka kolandela bongo calendrier na biso africain. Oyo calendrier na biso africain ezalaka ntango nyonso na bokeseni na calendrier ya bapaya, calendrier greco-romain. Nde na yango mokolo mwa lelo na manaka na biso tozali bongo ntsona 23 sanza ya yambo na bopemi kaka ya motoba mobu monkama na 32, kaka na eleko ya mvula ntete, eleko ya yambo, eleko ya ebandeli oyo tozali bongo kati na kosepela kaka mvula ya sika. Soki tokobalisa yango na manaka bapaya, na manaka bapaya lelo tozali bongo mokolo na biso ya le 16 octobre 2020, kolanda bongo manaka bapaya. Mpo na nini tokobalisaka yango na manaka bapaya? Ezali mpo ete bososoli ekoka kozalaka na manaka na biso na manaka ya bapaya. Tolobaki na bino ntango nyonso ete na manaka na biso baindo, na kati ya calendrier na biso, tolaka bongo na mikolo minei oyo ezali bongo konso, nkenge, ntsona mpe nkandu, wana na kati ya poso to mpe na kati ya bopemi oyo biso tobengaka na lokota ya bapaya semaine. Toli bongo na 4 jours de la semaine. Nde na kati ya sanza toli bongo na mikolo 28 to mpe bongo 28 jours na kati ya sanza moko. Nde na kati ya mobu tolaka bongo na mikolo 364 to mpe bongo 364 jours ya biso ebongwanaka te. Na kati ya mobu tolaka bongo na mikolo na biso oyo wana. Kasi na kati ya mobu toali bongo na basanza 13, tolimbolaki yango na manaka eleki. Mpe na kati ya sanza toali bongo na baposo to basemaine sambo. Ndenge tolobaki, tokobanda kolimbolelaka bino yango malembe malembe kino tokokoma esika tososola manaka na biso lolenge yango etambolaka. Kasi na kati ya eleko ya mvula ntete, mpo na nini te tolobaki na bino ezali eleko oyo mabele yambi mai, eleko ya milona. Batalisaki biso epai na esongi ya nzela ete crise ekokota, baloni tolona mpo ngonga yango oyo ngonga ya milona ekoki. Tomoni manga ebimi, tomoni mayebo ebimi, tomoni makelele ebimi, tomoni biloko ya motuya ya motuya, tolia yango, ekokumbela biso mpenza bolamu na kati ya nzoto na biso. Kasi mokolo yango ya lelo, tata mama, nini elekaki kati na mokili kolandela bongo manaka ya bapaya? Kolanda baprogramme na bango bapaya basala, lelo ezali bongo journée mondiale ya alimentation. Alimentation tolobi yango na lokota ya bapaya, soki tokodefa lokota ya tokozwa lokota na biso moko, toloba ntango mosusu ezali journée mondiale ya kolia to ya kotonga nsuni na biloko mpo ete nzoto na biso ezala bongo na bokolongono. Kasi motuna na biso epai na bino bandeko balandi bayindo ezali ete nzoto na biso ezali bongo naturel, oyo tata mokeli akelaki yango naturellement. Kasi totala alimentation na biso, to mpe bongo ba aliment nini oyo biso tozali kokotisa na kati ya nzoto na biso mpo togarde etat na biso ya naturel ya nzoto na biso. Tata mama, tozwi bomoi na biso tobwaki yango na koliaka biloko ya bapaya, toke na yango, tokoti na yango na baalimentation, tokoti na yango na bakili marché, toke na yango bisika na bisika lolenge na lolenge oyo wa mindele bali kotindela biso bipoli. Eske ya solo mpenza nzoto na biso ezali bongo naturel to biye toli kati na kolia ezali biye ya naturel? Nkatu biso tomoni yango te. Yango tokolaka na bino ntango nyonso mpona kopesa bino toli ete bango lelo balobi journée mondiale ya alimentation, kasi batiki te kotindela biso bipoli, kasi batiki te kokumbela biso mai oyo elongobani te. Balingi mpenza ya solo ke nzoto na biso ezala naturel. Bakonzi biso moko bomoi na biso edepandaka epai na bango. Tosala nini? Toloba nini mpo ete banzoto na biso ezonga na eta na yango lolenge Tata Mokeli akelela yango? Tika tolia mpondu, tika tolia madesu, tika tolia wangila, tika tolia mbisi, tika tolia mbinzo, tolia nyama, pamba te yango nde ezali ko garder etat naturel ya banzoto na biso. Tango nyonso tolobaka na bino ete botikalaka branche na chaîne na bino Vomu Television, pamba te yango nde ekokumbelaka bino ma ya motuya oyo bozangi koyeba. Totombeli bambotama elamu na baye banso babotama o mokolo mwa lelo bisika bongo bozali, bambotama elamu na bino banso. Mpo na nini te tozongisa mpe matondo mingi na equipe technique mobimba ya Bamongisi Nsamu oyo basungaki biso tokoka bokati na komonana lisusu malamu mpenza liboso ya bitando na bino. Kimia ya Mfumu Kimbangu, kimia ya Nzambe ya bakoko eyingela okati ya mabota na biso. Mpo na biso na bino, tokutani lisusu na mbala ya sima. Matondo mingi. Mokili na biso Manaka ya baindo Calendrier africain Manaka ya baindo Toyeba yango Totosa yango Tosalela yango Yango ya biso Toyeba yango Totosa yango Tosalela yango Yango ya biso Ebele bayebi te Uta mokili ekelama Esalima mibu ebele.